dit le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Gloire à Dieu. Rekamaya Bouchete, Renabrasa Karina, Bima Kata Malibus, Nabinisi Nakunanai, Nakatiaba malheur, Alléluia, Nabinisi Santé Nagai, Nakatiaba malheur, Alléluia. Tungunyo soya malheur, na zombu kayango, mais na zombi ni sa testé ya ministère na, na zombi ni sa testé ya peuple na. Yen na ba misusu, ba santé na ba mweza na mai. Yen na ba misusu, ba misala na ba mweza na kati ya mai. Yen na ba misusu bien na ba proche na ba mweza na kati ya mai. Jonas ambima kite, ke un jour, a koki ko se retrouve na se ya mai na kati ya libumu ya mbisi. Oso kende ko bima, na kati ya libumu ya mbisi. Oso bimi sa vie na yo, na kati ya mai, usala na yo, na kati ya mai, bima na kati ya vie ya maladi. Bima na kati ya vie ya maladi. Alleluia, na bimi si yo, na vie ya maladi. Na bimi si yo, na vie ya blocage. Na bimi si yo, na vie ya bendu. Bimi si yo, na vie ya malheur. Alleluia, bima, bima, na kati ya vie ya kolela. Bima, na kati ya vie ya kosanga. Bima, na kati ya vie ya ma complication. Merci, na bande konyoso oyo. Ba landaka biso partout dans le monde, nzambe ya ngolu a pambola bino. Enkolo a pambola ba abonné na biso nyoso. Ba oyo bazoko partager ba émission, ba oyo bazoko s'abonner, soki nanu o s'abonner te bien-aimé, o s'abonner déjà o s'abonner enfin que ozwa ba prière moko intense. Awa to sambe la kande nzambe. Hein? De Thessaloniciens 5:17. Priez sans cesse. Merci nzambe a pambola. Ba landinyoso ya chaîne nabino en ligne Tolo na se TV. Bisiko to lala ka Tolo na se. Pona koluka nzambe. Il est écrit cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoque le car il est prêt. Nzambe a pambola. Mama Anne Kalambay. Nzambe a pambola. Papa Nangai. Le pasteur Kalambay. Couple pastoral. Oyo à chaque instant. Bozoko pesa biso. Opportunité pendingisa. Yako sambe lato. Kote ya libota nzambe. Nanzela ya Tolo na se TV. Nzamba lola a soutenir bino. E a pambola. Balandi nyoso. Ya église mema. Nzambe a pambola bino. Bisika bozali. Bo sabone. Bo partage. Ba emission oyo. E na yebike. Nzambe nangolu. Ako zangate ko pambola bino. Na yeli bino lisusu mama na likambu oyo tolingito bondela nango. Nzambe a pambola prophète Eric Kasongo. Nzambe a pambola yo. Nzambe a pambola mama Charlie Kinkela, papa Nsaka. Couple Nsaka kuna nazo mona. Mama nangai jetu. Nzambe a pambola yo. Nzambe a soutenir. Couple honorable Mbengele na mama Monique Mbengele. Oh, nzambe apambola bino. Lelo tozo kolobela. Si, comment sortir dans le malheur? Tomona ki ndenge Jacob alakela ki mwana na ye Ruben a cause que a monaki bolumbu ya tata alobaki n'importe quoi pour na tata parce que muto yazo vivre na sou malédiction alobaka n'importe quoi atambolaka na lolenge na ye asalaka makambu na lolenge na ye azalaka instrumentalisé c'est-à-dire comme aka instrument ya monde ténèbres
akoye bate ni na kosala. Azoye bate ndenge ni na kotambolela. Me lelo na lingi ope sanga matoyi avanto le kanalo sambo ya makasi. O comprendre ndenge nini mutu akoki ko bima na kati ya malheur. Comment sortir dans le malheur? Kolo apambola yo. Na yebi ke a avant na le kananako détecter yo ndenge nini mutu akoki ko bima na malheur. Na lingi tozwa verset oyo ezoko parler biso sur le malheur. Psaume chapitre 34 verset na yango 20. Psaume chapitre 34 verset 20. Totangi na kombo na Yesu Christo. Merci. Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Gloire à Dieu. Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Bien-aimé dans le Seigneur, nili na lingi na loba ao. Je voudrais parler de ce thème parce que ebele ya batu baza nakati yaba mauvais sort, c'est-à-dire le parole prononcée. Oyo lelo batu bazo comprendre te bazoko vivre nakati na yango. Origine ya makila oyo za nango, origine ya kombo oyo za nango, origine ya vie oyo sanango eza origine ya ancêtre. Qu'est-ce que le malheur? Le malheur c'est un sort douloureux. Sort moko ya passé. Sort moko ezo mema mutu na kati ya ba échec. Ezo mema mutu na kati ya ba complications. Ezo komema mutu batu na kati ya kodinda. Vimoko ya mabe. Le malheur, ba mauvais sort, ba bouaki. Ekoki ko bouaki sama na kati ya vie na yo. Ba koko bouaka ngo na kati ya santé na yo. Ba koko bouaka ngo na kati ya famille. Ba koko bouaka ngo na kati ya destin na yo. Bako iko buaka yango na kati ya bana na yo. Bako iko buaka yango na kati ya musala na yo. Voire même na finance na yo. Bako ko buaka ba mauvais sort. Bako ko buaka ba mauvais sort na domaine ya voyage. Ozo préparer voyage au Kenya mais ba complication. De mauvais sort. Bako ko buaka yango na santé. Ozo bela maladie moko ba bengaka incurable. Et ça va mauvais sort. À chaque instant, ma dépense moko inutile. Ozui mongo. Mais ba revenu ezoya. Mais ozo koka ko bénéficier na yangote. Ce sont des mauvais sorts. Si koyo nenge nini okoki ko bimela. Na katia ba malheur. Na katia ba mauvais sort. Nenge nini okoki ko bimela. Voilà pourquoi. Maman na likambo oyo tolingi to bonde la labino elongo. To mona ki ribin ba déclarer ba mauvais sort likolo ya Jacob. Mais sala ki nande komoko oyo nzamba tinda ki nanzela ya ribin po apambola. Alo ba ke ribin vit encore. La zone di ma peu importe quel ba malheur mais tu vivras. Comment sortir dans le malheur? Yalimoso simba yango que chercher Dieu. Pomuto longwa na kati ya malheur. Pomuto a vivre li sou malheur te na vinaye. Peu importe quelle forme malheur ezo soit na kati ya musala na yo. Peu importe quel malheur te forme zo zwa na kati ya santé na yo. Yali boso, tu dois chercher Dieu. La Bible dit chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoque-le car il est prêt.
Tanga na 1 Chronique, chapitre 28, verset 9. Yoka makambu ba komi na kati na yango. Gloire à Dieu. 1 Chronique, chapitre 28, verset 9. Bible lo biboy. Et toi, Salomon, mon fils, connais le Dieu de ton père et serre-le d'un cœur dévoué et d'une âme bien disposée. Car l'Éternel sonde tout. L'Éternel sonde toutes les pensées. Si tu les cherches, il les sera trouvé par toi. Mais si tu l'abandonnes, il le rejettera pour toujours. Il te rejettera pour toujours. Cherchez l'Éternel. Pour l'ongwana katia malheur, yaliboso, cherchez l'Éternel. Et toi, Salomon, si tu cherches l'Éternel, il se laissera trouver par toi. Soki oluki nzambe akomi monisama. Poli manakati amale luka nzambe. Cherchez l'Éternel. Luka nzambe na profondeur. Voilà pourquoi. Et tiens libino ba moment fort ya losambo. Afin que oluka nzambe. Voilà pourquoi tolo na cette vie. Chaîne en ligne. Et tiens libino ba moment fort ya losambo. Enfin, que bon Lukanzambe. Bien aimé, partagez vidéo hoy. Partagez émission hoy. Enfin, que libo Tanzambe et Lukanzambe. Cherchez l'Éternel. On est à premier point. Deuxième point. Comment chercher? Comment plutôt sortir dans le malheur? Avoir une vie de prière intense. Lukanzambe na katia losambo. Vie de prière intense. Lo lenge to wuta ki kotanga. Na 2 Thessaloniciens 5:17. Prier sans cesse. Avoir une vie de prière intense. Pensez na yo zala connecté na nzambe. Même si ozo lamba. Même si ozo ko travailler ozo kende musala ozana katia taxi bus ozana katia avion ozana katia train pense na yo ezala connecté na nzambe une vie de prière intense. Daniel chapitre 6 verset 13 Bible dit que malheur est comme lui Daniel, souffrance est comme lui Daniel, mais na sepeli que Daniel a dit qu'il s'embêtait. Daniel, la Bible le dit qu'il s'embêtait trois fois par jour. Tombe midi, pourquoi? Fenêtre fungwami. Azolou kanzambe. Azale qui n'a une vie de prière intense. Le sambonde kosana eke obimana katia malheur. Comment sortir dans le malheur? Troisième point. Comment sortir dans le malheur? Jeûne et prière. Que jeûne coquilla. Jeûne ezani. Qu'on se prive na kolia. Bien aimé dans le Seigneur. Matthieu chapitre 17, verset 21. Et l'homme dit qu'il y a d'autres démons. Il y a d'autres esprits qui sortent que par des jeûnes et prières. Bien aimé. Zwa katan ya kokila. Zwa katan ya kojene. O se prive na kolia. O se prive na komela. Lala tolo na se. Lukanzambe. Et tu verras la gloire de Dieu. Quatrième point. Comment sortir dans le malheur? La représentation de ton offrande. Ena makambu musu so sambeli. Yana makambu mususo luki nzambe. Yana makambu mususo jene me ozui ba rezultate. Zwa offrande na yo.
Kende na ango na église. Kende na ango na présence à ma sacrificateur. Pesa yango. Loba ke makambo ye leki. Loba ke na umeli na situation oy. Offrande nanga eloba. Offrande nanga eganga. Offrande nanga elobelangai. Présente ton offrande devant les hommes de Dieu. Présente ton offrande à l'église. Tiana panier wana, loba na nzambe, kenkolo, situation oye umeli, malheur oye umeli, ma complication na musala, zwa offrande na yo présente. Malachie chapitre 3, verset 3, bien aimé dans le Seigneur, offrande na benga kango, priez sans crier. Nzambe apambola yo, sixième chose, l'obéissance à la volonté de Dieu. Il doit obéir à la volonté de Dieu. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Comment sortir dans le malheur? Obéissez à la volonté de Dieu. Romains chapitre 5, verset 19. Yango tokotang. Gloire à Dieu. Yoka. Car comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs. De même par l'obéissance d'un seul, beaucoup seront rendus justes. L'obéissance, Tosama Lobanzambe. Voilà quelques points où on a soulevé, afin que tous les canaux sambo. Comment sortir dans le malheur? Yaliboso chercher Dieu. Yamibale avoir une vie de prière intense. Yamisatu gêner. Car il y a d'autres démons qui sortent par des jeûnes et prières. La quatrième chose, la présentation de ton offrande. Cinquième point, l'obéissance à la volonté de Dieu. Nzambe apambola bande konyoso tozo leka na losambo. Nzambe apambola yo moment fort ya prière, la puissance de la prière. Yova e ton nom. Yova e ton nom. Puissant guerrier, puissant guerrier. Fort dans le combat, Jéhovah est ton nom. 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 Puissant guerrier, puissant guerrier. Fort dans les combats. Jéhovah est ton nom. Puissant guerrier, puissant guerrier. Fort dans les combats. Jéhovah est ton nom. Nzamba lola apambola yo. Tozo kota na kati alo sambo bien-aimé. Tozo kende ko pambola pe ko eleve le nom de Jésus-Christ. Comment sortir dans le malheur? Pambola nzambe po atalisyo nenge nyo koki ko bima na kati a malheur. Pambola nzambe parce que atalisyo ba point capital, ba point culminant. Oye koki ko sunga yo. O bima na kati a vie oyo zanango. Obima na kati ba complication. Obima na kati ba mauvais sort. Obima na kati ba lien familial. Pambola nzambe na kombo na Yesu Kristo. Osambeli. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Re kamari bo santa. Re mabrasa kabari konta. Pamboli onzambangolo. Na eleve grandeur na yo. Zwa lokumu le grand roi. Le rejeton de David, l'agneau de Dieu. Merci Jésus pour ton amour. Merci Jésus pour ta grâce. Merci Jésus pour ta bonté. Alléluia.
Zwa lokumu pozali malamu. Pambo la manzambangu ya. Neto la male grand roi. Jésus Christ de Nazareth. Soki yo tenza mbangolu na moni tenani mosusu. Bobele kaka yo moko. Pambo la ma. Zambe ya lola. Zwa lokumu. Le torrent de l'œil. La justice de Dieu. Toi qui es qui sera. Toi qui nous appelle le royaume des sacrificateurs. Ma tombe mingi pona bolingo na yo. Na pamboli opoza limala. Na élevé grandeur na yo. Likolo na nyoso. Merci Jésus. Pona santé kitoko. Merci Jésus. Pona maloba oyo nzambe otali singai. Pona lokumu na yo. Na kombo na Yesu Christ. Bien aimé dans le Seigneur. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Tozo bon de l'anzambe. Ozo kende ko bima na katia malheur. Ozo kende ko bima na katia ba situation mal placée. Ozo kende ko bima na katia prison satanique. Comment sortir dans le malheur? Bima na katia maloba nyoso ba prononça li kolona yo. Bima na katia ba mauvais sort. Bima na katia ba chaîne satanique. Bima na katia moulangi. E ana ba misusu ba pense na bango ba tiango na katia moulangi. Ozo kende ko bima na kati ya mai. E ana ba misusu ba sante na bango eza na mai. E ana ba misusu ba misala na bango eza na katia mai. E ana ba misusu bien aimé. Ba projet na bango eza na kati ya mai. Jonas andimaki te ke un jour akoki ko se retrouver na se ya mai na kati ya libumu ya mbisi. Ozo kende ko bima na kati ya libumu ya mbisi. Ozo bimisa vi na yo na kati ya mai. Musala na yo na kati ya mai. Au nom de Jésus Christ, alléluia. Bima, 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 bima na kati ya mai. Na bibi si pense na mal. Na bibi si activité na mal. Comment sortir dans le malheur? Allez bima la kati ya malheur. Maladie ou ya malédiction. Baloni na zote na yo. Allez bima. Allez bima. Allez bima. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Chendaria ba korobo sakababa. Eh kantaria ba seke merigoria. Bimisa. Bimisa santé non akati malheur. Bimisa activité non akati malheur. Bimisa musala non akati malheur. Bimisa bana non akati malheur. Bimisa pensée non akati malheur. Alléluia. Bimisa ba projet non akati malheur. Gloire à Dieu. Merci Jésus. Alléluia. Sambela. Priez, priez. Gloire à Dieu. Na bimi na akati malheur. Na bimi si activité non malheur. La Bible dit le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Gloire à Dieu. Rekamayabo Sheke. Renabra Sakarika. Bima na katia malédiction. Na bimisi nakunangai. Na katia ba malheur. Alléluia. Na bimisi santé nangai. Na katia malheur. Alléluia. Zungu nyoso ya malheur. Na zombuka yango. Penazo bimi sa destin ya ministère na yo. Nazo bimi sa destin ya peuple na yo. Nazo bimi sa ba ami ya peuple na yo. Bazana kati ya prison. Bazana kati ya malheur. Nzamba lola. Babima. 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 Alléluia. Sheka maribo santa barigo. Bima na kati ya malheur. Comment sortir dans le malheur? Cherchez l'Éternel. Tozo lukande nzambe. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Chendari abakorobo santa. Bikantu bro sendago. Genda warabasa kataga. Gloire à l'agneau de Dieu. Le puissant de Jacob. Alléluia. Bien aimé. Ozo kende kobimisa. Ba projet na yo. Na nzungwa malédiction. Ozo bimisa ba projet na yo. Na se ya mai. Destin na
yo, mariage na yo, kobota na yo, obi misa yango bien aimé. Comment sortir ya ya? Bala kosambe nzambe, alléluia. Louer à Dieu. Nazo ke ne kobimis. Père éternel. Ba projet nangai. Nazo bimisa yango. Na seyama. Ministère oy. E bima na kati ya ba complication. Bana nangai. Ya molimo. Ba oyo ba respecta kanzamba ngolu. Vision oyo pe sangai. Na kati ya les chemins. Nzambe ya lola. Babi manakata vie à complication. Babi manakata vie à malheur. Babi manakata vie ya ko dépendre. Alléluia. Vie à dépendance. Père éternel. Babi manakati na yango. Gloire à Dieu. Nakata vie à koléla. Babi manakata vie à koléla. Bima nakata vie à maladie. Bima nakata vie à maladie. Alléluia. Na bimission, na vie à maladie, na bimission, na vie à blocage, na bimission, na vie à betoutou, na bimission, na vie à malheur. Alléluia. Bima, bima, na kati ya vie à kolela. Bima, na kati ya vie à kosanga. Bima, na kati ya vie à ma complication. Bima, na kati ya ma douleur. Bima, na kati ya cercueil. Na bimisi âme na yo. Na bimisi esprit na yo. Na katia sekei. Oye ba tcheki âme na yo. Na katia sekei. Oye ba tcheki santé na yo. Na katia sekei. Oye ba tcheki vie na yo. Oye ba tcheki bana na yo. Alléluia. Le malheur atteint souvent les justes. Mais l'éternel l'en délivre toujours. Que l'éternel te délivre. Que l'éternel te délivre. Alléluia. Que l'éternel te délivre. Partout où tu es, que l'éternel te délivre. Là où tu es, que l'éternel te délivre. Partout, à tous à la Seyamaï, Zamba Bimisayo, à tous à la Katanzunga famille, Zamba Bimisayo, gloire à Dieu, à tous à la Katama complication, Zamba Bimisayo, Osana Katama toutou, le Katama malheur, Zamba Lola, Abimisayo, gloire à Dieu. Merci Jésus. Rema brochaka. Genda ya baba baba baba. Bikatu brocheke. Gloire à l'agneau de Dieu. Puissant guerrier. Fort dans les combats. Nzambangolo. Merci. Bande konyos. Bazoko landabiso. Vous êtes sur votre chaîne en ligne. JM TV. 100% prière. Bien aimé dans le Seigneur. La puissance de la prière. Tozo koba kobon de l'anzambe. Ozo koba kobon de l'anzambe. Kakana kobima. Bien aimé dans le Seigneur. Ozo bimisa. Banana yo. La Bible dit dans mon royaume, il n'y aura ni femme stérile, ni femme qui avorte. Stérilité prolongée en Utiwap. Bavortement, nous osons la chaque est Utiwap. La Bible dit, je souhaite que vous prospérez comme prospère l'état de votre âme. Pourquoi ma Camerounaise prospérité? Peut-être que ma mongo na yo bachango na prison. Peut-être moussala na yo esana katia prison. Ozo kende ko bimisa yango. Ozo kende ko bimisa yango. Par le nom de Jésus. Alléluia. Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 samela. Yes, piment. Banana na babima. Na katia condamnation. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth. Le puissant de Jacob. Nzambe oya telemaka. Na bimisi. Nzamba lola. Na longoli stérilité. Na vie à maman nanga. Ba complication nyos. Et koti na katia libala na yo. Ba complication nyos. Et koti na katia vie na yo. Na modiri yango. Na désinstallé yango. Au nom de Jésus-Christ Nazareth, ti kan kolo na mampinga, a soutenir yo, bima na nzungu ya ba mauvais sort. Kemara bosheke, gloire à l'agneau de Dieu, bien aimé dans le Seigneur, osambe na kaka nzambe. La Bible dit, tout sarment que Dieu n'a pas planté, sera déraciné.
Ozo kende ko pikola. Nguya nyoso eza na kati ya makila na yo. Ozo kende ko pikola. Na kati ya nzoto na yo. Esprit oyo balona ya sterilité. Ozo kende ko pikola. Na kati ya ndaku na yo. Ba complication oyo ezo leka. Entre yo na mobali bozo yo kanate. Ba incompréhension e paille. Ozo kende ko pikola yango. Polona oyo tata lonate. Kozanga wana tata te mutalona yango. Bien aimé dans le Seigneur. Kolela wana nakata mutema na yo tata te mutalona yango. Pikola yango. O nom puissant de Jésus. Na zo kende ko pikola. Guyane oso zambe. Oye zaya yote. Epi koma. O nom de Jésus Christ. Ba complication. Epi koma. Alléluia, kozanga santé. Et puis quoi, Yahweh Zambalola, Yesu Christo ya telemaka. La Bible déclare, avec Dieu, nous ferons des exploits. Avec Dieu, nous vaincrons. Alléluia, Zambangolou, Yesu Christo, mon cousin Abilembo. Et puis quoi, au nom de Jésus. Gloire à l'agneau de Dieu. Tosa la prière y a déclaration. Tosa kende ko déclarer. Tout est au pouvoir de la langue. Nende toloba ki ne mission passée. Si ko tosa ko utilise l'olem. L'olem o tosa ko utilise. Pona ba déclaration. Tozo sambela. Ozo. Au nom de Jésus-Christ, gloire à Dieu. Au nom de Jésus-Christ. Nguya nyos. Oye tele melangay. Force nyos. Oye déstabilisa ka destin nangay. Lelo. Epi kwama. Nguya nyos. Oye luki sakangay. Eza na seyamay. Eza li kolaban sete. Lelo. Epi kwama. Lelo. Epi kwama. Au nom de Jésus. Gloire à Dieu. Ezo chauffe. Rekama brosaka. Genda yaba Santa Goria. Rokobo Santa Barigo. Alléluia. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bible l'omi langage. Lona nyoso. Oyo tata lonate. Epi kwama. Au nom de Jésus. Gonda brashaka yandago. Remarabo santa rabako robo sende. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Au nom de Jésus-Christ, gloire à Dieu. Au nom de Jésus-Christ, déclaré nanga. Au nom de Jésus-Christ. Bible lobi nangai. Alléluia. Bisika nyoso. Ma kolona bine konyata. E kopé sa melabino. Voilà pourquoi. Nangonga oi. Bisika nyoso. Ma kolonange konyata. Epesa melangai. Au nom de Jésus. Che kamara bosaka. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire à l'agneau de Dieu. Tozo déclaré. On les a prié la déclaration. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Le banangé longo, au nom de Jésus. Zongela Jesus. Au nom de Jésus. Bible lobby. Alléluia. Zongela, Bible lobby. Oyoboko kanga na se. E kanga mili kolo. Oyoboko fongo na se. E fungo mili kolo.
Lelo, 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 vie nanga, et fougama, santé nanga, et fougama, moussala nanga, et fougama, bactivité nanga, et fougama, et fougama, et fougama, libala nanga, et fougama, maïele nanga, et fougama, maïele bana nanga, et fougama, et fougama, et fougama. Allez, Fongola! Allez, Fongola! Yes, c'est chauffé la carte à plateau! Fongola! Fongola! Santé, na yo! Hé, Fongama! Voyage, na yo! Hé, Fongama! Badossier, na yo! Hé, Kangama! Hé, Fongama! Alléluia! Conscience, yabana, na yo! Hé, Fongama! Au nom de Jésus! Che, Kamaribo, Satabarigo! Hé, Yabrasa, Kataria, Baba, Baba! Bikatu brocheke merigoria. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire à l'agneau de Dieu. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Toso kende ko kanga. Ba porte nyo sa malédiction. Toso kende ko kanga. Ba porte nyo sa liwa. Toso kende ko kanga. Ba porte nyo sa pauvreté. Toso kende ko kanga. Ba porte nyo sa complication. Loba langaye. Au nom de Jésus, alléluia. Au nom de Jésus, ma porte ignose, alléluia. Ma porte ignose, Oyo Moïni, alléluia. Afongolaki, ma porte ignose à malédiction. Ma porte ignose à Botutu. Ma porte ignose à Kozanga. Ma porte ignose à Koléla. Lelo, et Kangama. Lelo, e Kangama, lelo, e Kangama, au nom de Jésus. Che Kamara Bosaka, tozo bele la moto en zambé, tozo bele la moto en za. Alléluia. La tangu na zo koloba envoyé yo zoloba kaka feu. Eza ya kotoka na kati ya plateau na bino. Ya JM TV sur la puissance de la prière. Esaya koto kanaka ta chaîne na bino ya tolo na C TV 100% Jésus. Esaya koto katozo tindika moto. Ezui Ezui. Ezui Ezui, alléluia. Envoyé feu. Che kamari bosaka. Envoyé feu. Envoyé feu. Envoyé feu. Envoyé feu. Envoyé feu. Envoyé feu. Shomara katabrasa. Ike mayabo satarabago. Envoyé feu. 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 Allez, belle la moto. Allez, moto à ça. Épela. Moto épela. Moto épela. N'a boua qui vaut. N'a boua qui vaut. N'a serre à mal. N'a boua qui vaut. N'a quartier. N'a boua qui vaut. N'a lopa. N'a boua qui vaut. N'a n'a. Zambagolu, montre ainsi qui sont. Mouyanos, voyez-en à l'autre. Alléluia. Bon, épela. Bon, épela. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Re kamarabouche kemerigoria. Re nabrasa kabarikoria. Nzambe ya lola. Apambola yo. Bozalaki e belé. Nakatia intercession. Bozalaki e belé. Nakatia lo sambo. Comment sortir dans le malheur? Naondima que santé na yo bimi na katia malheur. Famille no bimi na katia malheur. Moussala no bimi na katia malheur. Naondima que destin na yo eza destin moko prophétique et bimi na katia malheur. Nzambangolu apambola biso bisika nyoso bozwami. Na lingina bonde la po na yo. Na ina bonde la po na yo.
Zala na foi. Père, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na sambeli, pona neko nyos, oya landi biso na ngonga o. Azobela, azana ba problemi songolo pakala. Stabilité zate na vinaye. Kolo na mapinga azoko tatone. Nazo sambela siko. Tikalo boko no yangu yanza. Ele kanako se manifeste puissama. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Piki saba oyo baza ko bazo bela. Fungola misala ya peuple na yo. Pesa mikanda na bayebanso bazo luka mikanda. Pesa misala na bayebanso bazo luka misala. Stabilize ba onyo so baza instable. Nzamba ngolubuka ba lien nyo so familial. Ba complot nyo so satanique. Oyo nyo so bota kate nzamba zana kate a stérilité prolongée. Nzamba ngolu na buki stérilité wana pesa ba na nzamba ngolu. Yesu Kristo nde kwa zo sala ba demarche po abala akota na domaine na libala. Nzambe pambola finance na ye. Azana ba projet nzambe pambola ba projet na ye. Aza homme d'affaires, femme d'affaires, nzambe pambola ba affaire na ye. Au nom de Jésus-Christ Nazareth, nzamba lola a soutenir yo, kende liboso mona makambo a minene, na kombo na Yesu Christo, nde tolobi. Amen. Nzambe a pambola bandeko nyonso oyo, bazala kinabiso na moma ya la puissance de la prière. Na moment ya intercession miracle bozala ki ebele bolandi biso penza nzamba pambola biso boko ya ko rejoindre biso na n'importe quel moment oyo okofongola telephone na yo okofongola television na yo okofongola portable na yo okofongola oyo babengi ordinateur na yo nzambe apambola yo lisusu ya koleka landa ba intercession oyo. Partagez ma vidéo. Oyo, merci. Na ma sœur Shekina Ndengozoko partager. Merci. Na ma sœur Epifane Ndengozoko partager. Merci na bande konyo sone bozoko partager. Ba intercession miracle. Oyo, na kati ya chaîne nabino en ligne JM TV. Na kati ya chaîne nabino en ligne Tolonase TV 100% Jésus. Nzamba pambola bino. Nzambe apambola mama Anne Kalambay, nzambe apambola pasteur Kalambay, couple Kalambay, nzambe apambola bino, nzambe apambola église mema, nzambe apambola bandeko nyoso oyo basabona na kati ya Tolonase TV. Nzamba ngolu apambola bino bo continue na ko sabone. Nzambe apambola bandeko nyoso oyo bazali abonné na kati ya chaîne nabino ya mama mokonzi mama mokonzi TV nzambe apambola bino bo s'abonné massivement bo partager vidéo oyo bisika nyoso oyoyo bo kozala na ba correspondant nabino na ba proche nabino bo partager afin que moko na moko asambela pe azwaka oyo etangami ba programme yalo sambo. Nzambe apambola bino lisusu ya koleka. Merci. Shalom, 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 shalom. Peuple de Dieu, partout dans le monde, bisika bozo kolanda biso. Nzambe nangolu, nzambe nalola apambola. Bandeko nyoso oyo balanda kabiso na kati ya chaîne na bino en ligne Mama Mokonzi TV. Nzambe ya lola apambola bino, nzambe apambola mama Anne Kalambay oyoyo. Azoko pesa biso opportunité na kati ya chaîne oyo ya Mama Mokonzi TV. Ba Mama Mokonzi TV nyoso toza na kati ya losambo, bolanda losambo oyo, nzambe ya lola akozanga te kopambola bino. Merci.